Shalom, bien-aimés dans le Seigneur, Bandeko Balandia, émission Dieu est amour, na antenne ya Tingi TV, bipai nyonso bozwami tikete mokonzi na ekelezia kolo Yesu Kristo apambola bino, ezali oya bino mosali na Nzambe Pasteur Simon Pierre Mbikai Mokambia Etonga na Assemblée chrétienne Terre Sainte wezwami na commune ya Lingwala précisément na croisement ya Mushi Basankusu na banzete mbaleleki na lisungi na Nzambe to yekolaki mama na likambo na motu ya mingi wezala ekota lisete bitumba ya mwana na Nzambe ezali ya molimo ezali ya nzoto te pona kopesa lumière na lolenge malamu ya kobunda pe ko remporter victoire puisque na moment otelemi na terrain ya boxe yozo kanisa kozo bunda spirituellement bakobuka yo minu puisque ezali bitumba ya nzoto mais yozo kende na likanisi ya molimo. Il en est de même aussi pour natina na bomo ya mukristo to monaki ke bitumbe ezali spirituel. Alors il faut mwana na Nzambe à se fixer na monde spirituel ayeba lolenge nini bitumba ngo ezali kolekana po ete ayeba na kobima molongi tout en respectant ba principe ya spiritualité. Alors na lisungi na Nzambe to tangaki na bino mukanda na Nzambe. D'abord na Ephésiens 6 oyo ezali kotal sabiso te moko pe mususu esengeli abenda makasi na ye kati na nkolo Yesu Kristo pona tina na kotelemela ruse ya moyini Satana. Et toyaki kotanga lisusu 2 Corinthiens 10 verset 3 kino na 4 wezali kotali sete soki tozali kobika na nzoto et tozali kobunda na mulimu po ete bibundelio tozali kosalela ezali ya nzoto te me ezali spirituel me wezali elendisami na nguya na Nzambe. Alors lelo na lisungi na Nzambe tokolobele bibundeli wana les armes spirituelles d'un enfant de Dieu. Yangonde zali mama na likambu na biso lelo wezali continuité ya enseignement ya fois passée. Bien-aimé dans le Seigneur, na kolinga te olanda biso malamu tozali nanu yambona manso kotanga liloba na Nzambe na texte de base na biso wezali na Ephésiens 6 tozali kotanga lelo toujours kobandana verset 10 kino na verset 14. Nous pouvons lire au nom de Jésus-Christ. Au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force toute puissante. Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre le prince de ce monde des ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Verset 13 et Zoloba. C'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu, afin de pouvoir résister dans le mauvais jour et tenir ferme après avoir tout surmonté. 14. Tenez donc ferme, ayez avoré la vérité pour ceinture, revêtez la cuirasse de la justice. Que le Seigneur bénisse sa parole. Bien-aimés dans le Seigneur, sans plus tarder tozo le kanamama na likambu na biso ezali kolobele minduki ya molimo pona tina na moyenge meni. Mbaleleki tomonaki ke bitumbe ezali spirituel. Le combat est spirituel. Tout le monde qu'il faut qu'on différencie bitumba wezali spirituel. Na mokan na Nzambe wezali charnel.
wezali lié na amour du prochain. Biloko mibale ya kokesana. Na nzoto tozali kobika na lolenge na bolingo. Pona ko accomplir commandement wezali koleka ba commandement nyonso. Mais na molimo tozali kobunda. C'est-à-dire que na molimo papa azate, mama azate, leki azate moninga azate. Na monde des esprits ezali guerre. Mais na nzoto papa azali mama azali. Na nzoto oza na mwana esengeli otangisa classe, na nzoto oza na ndeko fosunga. Deux réalités qui se diffèrent. Alors, to mona ke bitumba wana pona kobunda yango d'abord faut kozala fort. Muto kobunda bitumba soki alemba te. Qui s'engage na bitumba, d'abord azali ko s'entraîner, il faut azala sur na makasi na ye. Mais lokola bitumba wana ezali ya molimu. Il faut qu'on se fortifie na kati na molongi ya longa spirituellement. Alors, muto ya longa spirituellement bitumba nyos, c'est Jésus-Christ notre Seigneur. Alors, Thomas zoloba ke bo benda makasi kati na nkolo. Parce que soki bo bendi makasi kati na nkolo te bokoya ko perdre bataille. Puisque kolonde azali molongi ya bitumba nyos. Pese ko na seko. Alors, tomona kike na sima na kobenda makasi, il faut skokolate bibundeli. Okomona Mike Tyson azali elombe na box. Mais akobunda pamba te. Yambo na eko kota na ring, il faut lata baga. Il faut ba protège na mine. Pe alata teni ya bitumba wana lolenge longobami. Il en est de même pour na muklisto na bitumba ya mulimu. Na moment, ozali ko se fortifier dans la parole de Dieu. Et sengeli siko simba bibundeli na Nzambe. Mais tomona kike bibundeli yango ezali nde ya kolata. Lokole lamba. C'est-à-dire que ceux qui mutolongoli yango na nzoto azotika la bolumbu. Na l'ère wana bako découvrir soni na ye. C'est que bibundeli ya muklisto koki ko déposer yango te. Azotambola nango bisika nyonso azozali samaka. Puisque ezali bilamba we ezali ko zipa soni azoto na ye. Yango nde ezali ko sala lokumu na ye. Kolo pambola binu. Alors, tout le monde qui est le bibundelezeli, bitumbezeli spirituel, il faut pas mouto ya zo bunda za la neteni ya spiritualité. Pour se fortifier dans le Seigneur, il faut spirituellement Seigneur à reconnaître le kolomoana na ye. Donc il faut muto azali ko s'engager na bitumba ya mulim contre Satan le diable. Azala na partie physique ya kibomoto toza nango ezali ko lobela bino. Azala pe na partie spirituelle ya kimwana na Nzambe we ezali lié na esprit saint, esprit d'adoption, esprit de la bonne volonté ndenge David azobengango et l'esprit de l'alliance éternelle. Okoki ko s'engager na bitumbo te soko zali na eteni spirituel ya kimwana na Nzambe te. Puisque kimwana na Nzambe zali na nzoto te. Kimwana na Nzambe c'est spirituellement. Na nzoto ozana mama na papa na yo. Pe olandi bango na zolo pe na démarche. Kimwana na Nzambe zali par rapport ya nature divine. Ya bon Nzambe. We zali lié na esprit saint. C'est comme ça que tokoki nan kolobele likambu ya bitumba spirituel. Tozali ko avancer très rapidement. Kolo apambo le bin. Ba numéro ezali affiché na se. Nasimana komone te bitumba ezali anzoto te. Bitumba ezali spirituel.
appuyé na makomi et centre na 2 Corinthiens 10 verset 3 à 4 que si nous marchons charnellement, mais nous ne combattons pas charnellement, nous combattons spirituellement, car les armes avec lesquelles nous combattons sont spirituelles. Si quoi il faut tout le kana komona bibundeli wana wezeli spirituel ezeli bibundeli nini nde bisika tozalelo nde kolanda pe fongola motem kolo Yesu Kristo abikisa yo. Bible zolobeke il faut qu'on late bibundeli na Nzambe d'abord pour être nous n'avons pas lutté contre le sang et la chair mais contre les dominations, les autorités, les princes de ce monde de ténèbres et les esprits méchants dans les lieux célestes. C'est pourquoi Thomas zolobeke tenez donc ferme. Il faut d'abord que ba esprit wana ezali très méchant. Soko tenir fermeté et kolonga yo. Il faut que tozali ko résister contre ruse. Il faut ko tenir ferme. Et contre prince de ce monde de ténèbres. Muto yazali ko konza mokilio toza nango ya mulili. Il faut d'abord ko tenir ferme. Ezali ba élément très important. Na kati na mkanda na Nzambe ya tenir ferme et veiller. Bantoma bazali kozongele mingi likolo na malobo mibale. Mena kolinga ke olanda ngai malamu puisque toza na kati na ko avancer muke kino na message ya mukolo na lelo. Wezali lié na lobiko na yo. Tenez donc ferme. Ayez avoré la vérité pour ceinture. Deko tozo bandela na nwana. Munduki ya liboso ezali vérité pour ceinture. Lelo tokolobele minduki mibale. Vérité pour ceinture. Pe cuirasse de la justice. Donc ozomona ke bibundelu eza spirituel. Ezali bibundelu physique te. Ya ndenge yo kanisaka. Parce que yo zalaka na kamo confusion na bitumba ya molimu. Ya kemema mabele ya bisiko zali. Ya kanango na église. Te. Eza o wana te. Iblezo lo beke boba kisate. Bolongo le pete. Il faut totikala na makomi. Awa ebundeli aliboso Bible zo le beke ayez à vos reins la vérité lokola ceinture. Na bitumba nyonso mampinga bakendaka. Tokozonda kisa ya FRDC. Bakola tenue militaire sans ceinture te. Ah, spirituellement moyenge menyazali pe na ceinture. Wezali ko sunga ye atele mambone du forme. Pona ko affronter moyini. Et ceinture wana dezo sale même lokumu ya ba roi. Ya ba autorité. Na moment autorité a telemisa en ceinture. Pantalon ko kweyeye. Na leru wana batnyos bako découvrir makambo eza na se ya autorité. Mais mukanda na Job ezolo banini. Job 12. Tokotanga rapidement 18 peut te sauter totangi 21. Puisque batebele bazo bunde me bazo yeba ba règle ya bitumba te mais bien aimé dans le Seigneur. Job 12 18 ezolo banini. Il délie la ceinture des rois. Il met une corde autour de leurs reins. Maintenant 21 ezolo beke
il verse le mépris sur les grands, il relâche la ceinture de fort. Donc, aozomona ke pona kobwakela mokonzi soni, Nzamba zobotola mokaba. Pona koyokisa mutu ya makasi soni, il faut kobotola ye mokaba. Na l'air mokaba ezobima na loketo, pantalon ezokwei. Na l'air wana moyen mutu alanse kweza te. Puisqu'à kozalana na tendance ya kosipa bolungu na ye. Et c'est ce qui se passe spirituellement. Ce qui mutu azali na mokaba ya vérité te, ako résister na bitumba ya mulimu te. Et mokaba ya vérité ndezali ko permettre na mokonzi atelem. Ndezali ko sala ke homme fort a demeurer na stabilité. Alors pona Nzambe Yemo kwanza liko utiliser ceinture lokola vérité. Puisque bibundeli otomona ki kezali bibundeli na Nzambe. Bible ezoloba que revêtez-vous de toutes les armes de Dieu. Donc ce sont des armes que Dieu lui-même utilise. Ba arme wezali propre na Nzambe yemoko. Alors Nzamba seli ke ba obotani pa na ye par l'Esprit Saint. Il y a Christ. Baoba zali déclaré bana na Nzambe. Basale le pe bibundeli na Nzambe na bango. Puisque ntaba ko bundelu kolandisa moboti na ye. Soso ko bunda kolandisa moboti na ye. Et oyo pe abotami pa na Nzambe, il faut bunda kolandisa tata na ye Nzambe. Il faut sale le bibundeli ya tata na ye. Nzambe obiso tondimeli otozo benga El Shaddai, omnipotent, Dieu tout puissant. Oyo mukanda na psaume ezoloba que l'Éternel est un vaillant guerrier. Eloko ezo sala na ye molongi ezali bibundeli oyo. Et bundeli aliboso c'est d'abord la vérité comme ceinture. Ezali arme oyo Nzambe ye moko azo salili. Et na moment mwana na Nzambe azali na vérité te. Ako longa te. Puisque déjà bimi na ba principe ya victoire na Nzambe. C'est pourquoi aux hommes Jésus-Christ azoloba que je suis le chemin, la vérité et la vie. Bibundelo nyonso tokoya komona ezali kolobela Christ. Christ azali mokaba na loketo ya moyenge meni. Et mokaba wana ezali komonisa maloko la vérité. Na moment moyenge meni aza na vérité te. Akolonga bitumba ya mulimu te. Bien-aimés dans le Seigneur, okotutu kamingi eloko eko changer za te. Marie Denis akokende te. Okopesa ba offrande belé ekobikisa yo te. Ba kolongola yo mokaba ozalaki ministre okolata teni ya blé ya ba prisonnier. Puisque vérité eza na yo te. Ozalaki ya famille politique ya chef de l'État okoya kokoma opposant par manque ya vérité. Ozalaki mwasi ya libal okoya kotika la femme libre par manque ya vérité. Parce que Bible ezoloba ke bazobimisa mokaba na loketo ya homme fort pona kobwakela ye mépris. C'est-à-dire que na moment bazobotola yo vérité, c'est que babotoli yo mokaba eloko ezozela yo eza soni. Et na leru wana koya ko revete batu mingi bazolota na kati na likamu na Nzambe. Olia kosimba bibundeli na Nzambe azo prétendre ko bunda spirituellement, mais na bibundeli ya makanisi na ye. Na bibundeli ya makanisi na ye. Lelo ba Kristo mingi obatondi na banda kuna Nzambe.
na bangomba bazana lokuta koleka bapagami. Okokuta ndeko ya kenda ke église te, mais c'est un homme franc. Ayebi koloba bosolo. Oya za pasteur, ba nommé ye kaka bourgmestre. Ba couloir nyonso ya commune ezo limu. Ki mu Kristo na yo za na nini? Et na l'air bako bwaka yo na boloko. L'air wana ko chaba intercesseur na ba pasteur ba banda ko sambelela yo. Bazo sala ba prière ya pambe. Zamba koyoka yango te, puisque mundu que fallait longisa yo bwaka ki yango, c'est la vérité. Ebele ezeli batu zamba tombola ki. Mais pona lokuta lelo bazola lisabana na bangonza. Paso yozo mona lelo. C'est ezeli fruit ya mensonge. Ezeli fruit ya mensonge. Na moment où na vérité te, ndeko ko triomphe na bitumba na se na moite. Eloko eseli ke kolo Yesu Kristo longa Satan. C'est puisque ya zeli na bosolo. Satan azali papa ya lukuta. Alors Satan même les raisons zo forme ya nkosi azali nkosi te. Mais colonel bazolo bakazali kosi na libota na yut azali kosi ya solo. Et ce qui forme wani en kosi comment ne peut qu'à défendre. Satan on comment azui mampinga tchena tombo. Mais mampingo bazali incapable ya ko bomba liseko ya mokeli na batu. L'air ya zolo beke troisième jour na ko seko comment na ya seko. C'est ce qui fait que kombo na yezali célèbre mokili mobimba. C'est puisque ma cambugno suit à Zalaï Kolob, ezali à sol. Même moi à solo balelo, ezali à sol. Ce qui a le but que nazo tombo na yo, au comment naga ko tombo. Ce qui a le but que nazo big sa yo, au comment naga ko big sam. C'est ce qui fait qu'aux hommes partout, na Idjofa, na Allemagne, ma bolongonyo se zo fukamele, batnyo se bazo betele maboko. C'est puisque na kati na ya vérité ezali. Mais yo bako ya kondimela yo ndenge nini. Yo bako kondimela yo boni. Française litala moulayi. Française litala moulayi. L'herbe copé soka moi responsabilité mouké. Français nyon se li moué. L'herbe ije fakoya ko fongo la page. Aye ko kuta makambu kilikili. Na l'herbe wana ndeko. Ozalai ko tambole le tapis rouge. Ou kende kolia mfungule. Kende kolia mfungule. Mais pas sur responsabilité na mobile. Salila yango. Ndenge longo bami. Ebele ya ba papa oyo bazo kende Dubai, Turquie na Chine. Ndeba oyo bazo bine la kolo eyenga nyoso na ndako na Nzambe na ba mama o ya Chine. Mais moninga pesa yo mbongo ke sombela nga montre dokola yaza na moyen ya kokoma na Turquie. Montre même soko zu na $40 okobamba ye kaka 150 ki mukristo na yeza ya lulenge nini. E na boyozoze la commerce oyo ekende liboso Zamba koya ko bete yo sabo akolongoloka kalikolo omikuti na sebu. C'est ça qui fait qu'ozo mono bandi commerce depuis kale. Mais le elongese etebi na souffrance. Or Thomas Paul azolo beke n'usez pas de fraude dans les affaires, car Dieu tire vengeance de ces choses. Mais yo mikolonyos ozo kwa fe bandeko. Pourquoi ne pas koye bisendeko kendeko na ngai téléphone non na sombeli yo $100. Tale 20 na yo etikali angoyo. Yenda koloba keno zo esunga yo même na transport ofutaki. Olia yango ya bopeto. Na leru wana Zamba koti ndelo même ba client ebele.
pour que commerce na yo ekende liboso. Mais oya yo eza bongo te, yo oza na lokuta mingi ozolinga ko gagner en désordre. C'est comme ça que oya tombola kabatu lera azotal azopesa yo mukongo. Na lera wana okoyiba ndeko $50, mais lera okokende na magasin okutike miyibi babimisaki marchandise à $2000. Ozomone loko ezo compliqué yo, ezali manque ya vérité. Bitumbe ezali spirituel. Bibundeli pe ezali spirituel. Mwana nzamba ezali kolonga spirituellement, mais ezali komonisama na nzoto. Puisque c'est comme ça même avec notre Dieu. Nzamba mona na kanamisu ya bomotote. Mais l'air nzamba okopeso lopango, okoyebisa batu ke lopango yo, nzambe mutopesi ngai. Batu bazo monela nzambe na yo a partir ya lopango. Mais soko batu nyo kende kobimisa lebiso nzambe wana, okobimisa yete. Et c'est comme ça. Bitumbe ezali spirituel. Bibundeli pe ezali spirituel. Mais ba effet na yango ezali komonisama na nzoto. Ayez à vos reins la vérité comme ceinture. Les reins, vérité, faut soutenir progéniture. Là où il y a la procréation. Il y a yo loketo eza soutenu na nini. Papa député, puisqu'on est en opposition, mais il faut même lokuta na télévision. Mais non. Et dimanche, okokende koyemba kembo. Ozo profiter na statut wana ya ki opposant pour tromper le peuple. Omoni ndengo koya kokota na confusion. Deko tikali lobo ye simba yo pe ofongola motem kolo Yesu Kristo abikisa yo. Kosilikate Kolo alobaki ke malheur na baona koza l'occasion de chute pour na bango. Malheur na baona koza l'occasion de chute pour na bango. Vérité compliquée batu mingi. Vérité compliquée batu mingi. Ebele na batu bazokisi mitema ya ba autorité kaka pona manki ya vérité. Moi eloko ya muke ayibi. Ayibi. Siko ya munene. Akosala nini? Akosala nini na ya munene? Et voilà. Ndenge nini ba démon bazali ko konza bomo ya batu lelo. Vérité zali ko zanga même na batu na nzambe. Okoyoka bazolobela makambu ya compliqué. Mais zali ko uta wapi na batu na nzambe. Ayebi verset, mais aza na vérité te. Azolo ba makambo malamu na munoko. Mais na ko appliquer yango vérité zate. Kolo pambo le bin. Lelo na ye ko enseigner. Na lobi ke nazolo bela bibundeli mibale. Ezali vérité lokola sentir pe kuiras de la justice. Oye kosala ke soko s'engager na kati na yango, bien aimé dans le Seigneur, okobanda kosambe le muke, mais okobanda komona ba témoignage ya minene koko kisama na bomo ina yo. Likambu na nzambe za magite. Ba profession so yoki mingi. Pe okoyoka yango, même yo moko, nzamba sa lobeli yo mingi na bandoto. Mais loko ezo empêcher accomplissement. C'est puisque aussi mbibi bundeli ya koterase nango mo unité. Il faut simba bibundeli we longa ki Satan. Ou te bandeli, c'est la vérité. Toko tanga na mukanda na Jean 17. Jean 17 verset 17. Oyok avant to le kana e bundeli ya mibale. Jean 17, l'apôtre écrit quoi? Dans l'évangile.
awezali prière sacerdotale ya kolo na biso Yesu Kristo mobundi molongi azo sala yango pona bantoma pe pona bayenge meni nyonso bakoya kondimela na nzela na évangile ya bantoma azoloba ke sanctifie-les par ta vérité, ta parole est la vérité. Donc ozomona que vérité ezali ko sanctifier même mutu. Or Bible ezoloba qu'il est difficile ya komona nzambe sans la sanctification. Mais yozolu komona elonga na nzambe na misala maboko. Ozolingo mona nzambe na démarche na yo. Mais est-ce que oza sanctifier na vérité? Est-ce que liloba na nzambe za na loketo na yo? Ozolu kolonga bitumbo ndenge nini? Puisque formule ya kolonge pa na nzambe yango yo. Ce qui vérité za na munoko te ndeko, vérité za netamboleli na yo te, okolonga te. Okolonga te. Yekole koloba vérité ma sœur. Yekole koloba vérité mon frère. Papa, tika kokosa mama. Mais salaire eza ya $3000. Pourquoi yozolo bageza 2000? 1000 les autres kende wapi? Il faut investir dans la famille. Vérité zobo mabatu mingi. Même nanda kuna nzambe. Azo linga kocha moko na zo mindenge ezaleli te ndenge azo zoelete. Puisque pasteur akoyeba réellement salaire na ye. Mais ozo kosa pasteur ou bien ozo kosa nzambe. L'air bako benga na yo na musala. Est-ce que kozala na courage ya koloba vérité? Que na yiba ki nzambe. Na l'air wana bitumba ya famille ye elongi yo. Na l'air wana komi kindoki ya libote. Mais comment kindoki ya libote kolonga yo? Puisque Bible zoloba que Christ en nous c'est l'espérance de la gloire. Et d'ailleurs l'apôtre Jean dit quoi? Il dit que petit enfant vous êtes de Dieu. Vous les avez vaincus à cause de celui qui est en vous. Plus grand que celui qui est dans le monde. Mais comment yo mutoza na mukila komi kolonga yo? Zambe na yo akenda ki wapi? Eloko elongi yo. Et c'est le mensonge, puisque yo za na vérité te. Mensonge nde elongi yo. Yo za na vérité te. Soko zala ka na vérité même ne tamboleli na yo na nzambe. Bitumbo elinga ke longa yo te. Jamais mensonge ko longa vérité. Jamais mensonge ko longa vérité. Yo même yo nde koza na pouvoir. Tika lukuta. Tika lukuta. C'est pas puisque ba uti ko nommé yo ba pesi yo ki DG na ki directeur. De ozoka ni sekeza éternel. Te DG éternel c'est Dieu. C'est Jésus ezayote. Soko tamboli na vérité te. Lobi okoya komone le poste wana na musika. Okoya komone le poste wana na musika. Lukaba député mususu ya première législature. Place bazali. Puisque yo lokutele ki mingi. Ya ozoka ni seke ekosuka na yo. Ekosuka na yo te. Ekosuka na yo te. Ayez en vos reins la vérité pour ceinture. Munduki ya liboso yangwan. Je suis la vérité. Dans le moment Jésus a soutenir le keto na yo te. Ndeko eloko moko te ko salim. Eloko moko te. Nyonso pamba. Pamba. Ozo bunda contre ba règle ya bitumba. Ozo lukanzamba longele yo. Mais bibundeli na nzambe oza na ngote. Or nzambe pepo na kolongele yo, il faut la ta bibundeli na ye. Na moment oza na bibundeli na ye, nde moment wana pe nzamba kolongele yo. Mais ozo lukanzamba longele yo, mais na bibundeli ya Satan. Yo oza na mensonge na loketo. Mais ozo lukanzamba longele yo. Nzamba kolongelo ndenge nini? Nzamba koya kolongelo na ebundeli ya Satan te. Nzamba longela ka mutu na nzoloka te na singa na loketo te. Nene ya biso ke nzamba pesa ka victoire na pete. Alobaki boko misala ba représentation te. Nzamba zali kolongela mutu na liloba na ye. Et la parole de Dieu c'est la vérité. C'est elle qui doit soutenir les reins. Longole lokuta la tamokaba ya vérité o yeba na kosimbe longa na nzambe. Alors Thomas Zokende
Nasima na kolobela vérité azobakisa munduki ya mibale, puisque minduki ezali mwa ebele kino na verset 18. Mais le loto kolobela ka mibale, puisque ezali télévision. Tolobi ka assemblée na biso ezali na lingwala. Na croisement ya Mushiba Sankus, culte na biso ya dimanche, ezobanda 8h kino 10h. Service ya prophétie ezali mikolo nyonso. La semaine culte ezali 17h à 19h30. Ba numéro ezali affiché na C4 22 141 32 53 997 160 118. Alors l'apôtre dit, ayez envoyé la vérité pour ceinture, revêtez la cuirasse de la justice. Revêtez la cuirasse de la justice. Pona kolonga na bitumboy. Soda il faut azala na ceinture. Il faut azala na cuirasse. Ou ezali ko protéger tolo. Ezali ko protéger motem. Cuirasse ezali ebundeli o ba soda romain bazala ekolata. Pour que flèche pénètre te na motem. Même ba roi bazala ekolata ngo na tango ya kala. Lelo bozo benga yango gilet par balle. O ba konziambo kabalata pour que lisasi ekota yete. Wane ezali anzot. Wane ezali anzot. Mais spirituellement mwana na nzambe fazala na gilet par balle. Spirituellement mwana na nzambe fazala na cuirasse. Wezali ko protéger motema na ye. Bible zolo ke bolata cuirasse ya justice. C'est-à-dire que motema ya mwana nzambe esengeli ezala protéger na justice. Justice wana ezali lié na vérité na loketo. Wana de ezali bibundeli ya mukristo ya liboso. Tika zamba pambola yo. Mate ya boelelo batu balingi angote. Batu balingi receve. Zamba lobi na sali bumu na yo. Sali bumu ekobikisa mutu te. Sali bumu ekobikisa mutu te. Eloko mususu ozo benga demo. Libanda mboka eza demo te. Mais liloba na nzambe ezali bomoi. Même na Kasumbeles, même na New York, ezali ko communiquer vie. Alors tomoni ke cuirasse ezali ebundeli. Oyo ba soda romain bazalaki kolata na tolo. Alors na moment cuirasse ezalaki na défaut. Il y avait risque ya que flèche zo mutu. Akufa sur les champs de bataille. Ebele lelo bazo kufa na bitumbu. Azana ndeku na nzambe mikolo nyonso. Mais misale ezokufa. Santé ezokufa. Voir même azokufa la bande. Puisque motema eza malamu te. Motema eza malamu te. Okolonga bitumba ya mulimu ndenge nini, puisque bitumbo eza spirituel. Bitumbo eza na nzoto te. Tozali komona na 2 Chroniques. Na 2 Chroniques, omona conséquence ya défaut ya motema. 2 Chroniques 18. Des Chroniques 18, verset 33. Bible Zolobani. Alors, un homme tira de son arc au hasard et frappa le roi d'Israël au défaut de la cuirasse. Le roi dit à celui qui dirigeait son char, tourne et fais-moi sortir du champ de bataille, car je suis blessé. Le combat devint acharné. Ce jour-là, le roi d'Israël fut retenu dans son char en face des Syriens. Jusqu'au soir, est-il mouru vers le coucher du soleil. En Wezeli du soleil, il y a roi Akab. À se déguiser qui d'ailleurs, sur les champs de bataille.
alataki ata bilamba ya bakonzi te de peur ke baya kosible ye. Malgré se déguisaki, mais kuiras na ye ezalaki na défaut. Bible ezoloba ke mwando kimoko ye kolanse flèche par hasard. Flèche ye kozwaka kabisika défaut ezalaki ya kuiras. Flèche pénétré na motema. Mbala moko roi asengi abandon. Alobi bobimisa ngai na champ de bataille. Botianga pembeni po ete nazoki. Omoni po toza na ngo lelo ya hémorroïde. Omoni po toza na ngo lelo na motema musala ekufi. Lelo tikali na pota ya déception. C'est puisque motema na yo eza na justice te. Na Esaïe 59. Bible ezoloba nini? Puisque okokaniseke justice oyo ezali ebundeli ya noko na yo ou bien ya noko na ngai eza bongo te. Ezali ebundeli na Nzambe ye moko. Tozali kaka na makomi na Nzambe. Esaïe 59. Bible ezoloba ke il rêvait, Esaïe 59, 17, il se rêvait de la justice comme d'une cuirasse. Et il met sur sa tête le casque du salut. Le casque du salut. Donc, azomona kenzambe yemoko, azolate justice lokola cuirasse. C'est que motema na nzambe ezali juste. C'est pourquoi tozo benga ye juste juge. Zamba zeli ko juger mutu nyonso kolandisa mérite na yepe kolandisa misala na ye. Mais yo za mwana Nzambe, mama mosantu, mama nankolo, mama prophétesse. Mamo ya tinda kaloyembo na église, azoto kazolo balangue. Azolo balangue. Est-ce que bisiko salaka na bureau? Jugement na yo ezalaka équitable. Papa pasteur, bacha yo kaka na assemblée provinciale Songolo. Jugement na yo eza équitable. Omoni? Motema na yo eza na défaut. Ya ke ozoliesa bana ya mobali. Biloko ezali malamu te. Siko koya kopokola bango ba soupe na bilamba lokola bazaba na mike. Ler papa na bango koya mona soupe aloba ke bana balie bien. Mais yo yebi ke bana balali zala. Mais lobi ozo c'est la bao ya yo bazo ba diplôme ba comme pe bato na vie. Est-ce que mon père si misala pe motombo li bato? Akoya ko sala na bana na yo bato. Awo motema na yo ezali ko exercer jugement ou ezali équitable te. Yeah, depuis tokoli azaka na pouvoir. Mais azaka na pouvoir. Yo bache yo kaka administrateur ya wenzi. Ozu famille mobimbo chekunu. Bongo soki bache yo ministre. Village na bino mobimbe kotonda na cabinet. Donc batu mususu bakozo misala te. Na leur wana scolaire bakolongola yo. André bakonseya pona bango. Mais il y a pour na bango puisque mon thème est juste. Toi tu n'es pas juste. Ton cœur n'est pas droit. Yoza lokolo Simon le magicien. Azo senga pouvoir ya kobanda ko sengela batu Saint-Esprit mais il n'était pas correct devant Dieu. Ozo lukomona Nzambe ndenge nini? Ozo lukolonga koma na magie nini okolonga? Puisque Nzambe yemoko azolata justice lokola kuiras. Mais ya yo motema kuiras nango eza na défaut lokola ya roi Akab. Si yo yozoko ya na champ de bataille. Malgré que Nzamba pakola kyo mafuta ya kiroi, ya ki sénateur, ya ki ministre, sakabo ya zokwe. Nzamba pakola kyo mafuta ya kiroi, mais Akab zokwe ya pourquoi? Puisque kuiras na yeza na défaut. Même yo Nzamba pakola kyo mafuta ya koza le directeur. Mais c'est puisque motema na yo eza na défaut. Lelo ozo mikuta précepteur ya bana ya école primaire. Et ce que tu gagnes
Ezo suffire te n'a pas besoin ya libota. À cause ya motema no, puisque tu es très mal réputé. Batu nyonso bayebi papa François aza papa ya motema mabe. Papa wana soki dossier kwa ina maboko na ye bosana papa yo motema ya uli, papa yo motema ya uli nde compliqué ye Bible zoloba que le cœur du roi ezali na maboko na Nzambe. Yo mokonzi ko kanisa ndenge nini anome yo motema na yo ezali mwindu tout, motema na yo ezali tout noir. C'est pourquoi ozo mono komi ko brandir ba diplôme, ozo leksa ba diplôme boy ezo lobela ba telo ko mokote komi lokolo ya théâtre ya Russie ya muto uti na et pas Poutine na maleti ya mikanda ayo ba diplôme komi bongo motema mabeleki kono zo yebisa ba yekoli na Matthieu 5:20 azo yebisa bango soki justice na bino eleki ya ba pharisien te ekozala mobulu mingi tokotanga yango, puisque nazo linga toujours to umela na maloba na Nzambe. Lande loba na Nzambe, lande loba na Nzambe. Obengani ba demo mingi me bazo kende te. Ba demo ba kobanga yo ndenge nini yo simbi bibundeli na Nzambe te. Matthieu 5:20 Kolozo loba nini? Car je vous le dis, si votre justice ne surpasse pas celle des scribes et des pharisiens, vous n'entrerez point dans le royaume des cieux. Ba pharisiens na ba scribes batanga ki Bible. Ba yeba ki liloba na Nzambe, neti yo, so sali théologie. Oyebi liloba na Nzambe malam. Pona ba verset biblique, ata ba la musio na pongi. Ozo beta yango lokola récitation. Même justice ya motem. Bandeko yo, bayeba ki loi na Nzambe, mais bazala ko appliquer yango te. Alors, awa Jésus azo yebisa ba ntoma ba burik. Azo yebisa bango le biso ki boyenge meni na bino leki ya ba scribe te, bokokota na bokonzi na Nzambe te. C'est-à-dire que Nzambe azala ko linga justice na bango ezala na pratique et non na théorie. Et non na théorie. Mais koloba lokola tata sango eza malamu. Mais kosala bolamu ndele kimingi. Le loto zali ko vivre na ba spectacle ya minene. Ba tu bazo le bono du peuple nde bazo détourner mbongo ya gratuité. Bazo linga kebana ya baninga batanga te, puisque ya bango bazo tanga na New York. Baza na France. Mais au comment na zolo ba français zo le zo ningani. Au nom du peuple on a commis le kola si je na bango ya marchandise. Ce qui attangi peuple ezo aider. Ale kalibosa caméra. Mais devant ba intérêt ya peuple azakuna te. Azakuna tokoyoka ba école fictive ebimi. Okoyoka makambo belé. Mais liloba na Nzambe yebi yango malamu. Pe na balabala bazo toseye mutu na Nzambe. Bazo peseye limieme lokola ya ba scribe. Mais motema na ye za juste te. Motema na ye zo linga tout prix. Bato baza na pouvoir ba échouer. Peuple continue na konyoka. Bongo soki Nzambe bengi yo kamba mboka te. Oko sala nini? Oko beta Nzambe. Sibokonzinyo se utake pa na Nzambe. A ozo détruire na cessé. Yo kanyi sike Nzambe ko honorer yo publiquement. Mon Nzambe il faut être juste. Mon Nzambe il faut aller iloko ekoki na mungongo na ye. Mon Nzambe akozala na en envers moninga te même na musala. Ata muto aza likolo na yo atangi koleka yo te. Nzambe muto tomboli ezela tourne yo. Ezate ko banda kolobe mais ce petit là d'ailleurs il se croit il croit puisqu'il est directeur d'ailleurs il n'a pas étudié. Oh ndeko. Il n'a pas étudié.
Webi université ya muto asali ordinateur oyo komelaka ba document. Tika motema mabe ko? Revêtez-vous de la justice comme cuirasse. Lelo ezali mokili na kati na église na kati na mokili. Makambu ifale kokuta na mokili nde weza na kati na bana Nzambe. Bato bazali ko détourner, o bazali ko kosa, o bazali ko tricher, o bazali ko yiba bandeko. Okokuta na église moko na groupe moko ya ba partenaire, mais pona ko sunga nezali passe. Ba pesa yo $1000. Sombele biso eloko boy. Ake ko somba na 300, 700 cheko toy. Ler bandeko bako ya ko voyager Nzamba saleli bangongo lu après. Papa Benoît salaki biso likambo. Na moment bandeko bazo regretter na kombo ya Papa Benoît. Yo kanisike Papa Benoît ko kende liboso? Papa Benoît ko kende liboso te? Papa Benoît ko ya kokoya na champ ya bataille lokola Cap. Koya kokoya na champ ya bataille lokola Cap. Soki justice na bino leki ya ba scribe te, bokomona Nzambe te. Bokomona Nzambe te. Ndeko bitumbe ezali spirituel, bibundeli pe ezali spirituel. Lata mokaba ya vérité kolo Yesu Christ. Liloba na Nzambe ezali bosolo sanctifié yo. Babi miso mokaba na loketo te soni na yo ya koyebana. Lata kuirasi ya justice. Motema na yo ezala sembo. Liawe kokina mungongo na yo. Kokotela moninga likopate po na libale bebe. Kokotela moninga likopate. Oyo sala kawana. Oyo sala kawana. Soki mobali azate bandeko na ye bazo sala boy. Soki mobali a yeskondo bandiko fentozo c'est François. Tu trouves pas que cette chemise okope sa yango na Didier? Didier wana ndeko mobali. Ozo fente po mobali amona ko lingaka bandeko na ye. Mais na motemo ebi oyo salaka. Na motemo ebi oyo salaka. Vous allez toujours ko exercer makambu na ndenge ezali na ekitete. Na lero wana ozo linga pe Nzamba bundela yo na dossier oza nango na parquet. Soko landi na bitumbo Josaphat alataki bilamba bakonzi. Mais azalaki correct. Flèche zo qui était. Flèche zo qui était. Flèche koya kozo yo même ce qui ezalaki ya hasard. Soko zana motemo ezali juste te. Zala juste. Zala juste. Na ba mission bazo peso na parlement. Zala juste papa docteur. Zala juste. Zala juste papa pasteur. Pesa ba serviteur we kokina bango. Pesa ba serviteur we kokina bango. Ezali loba na Nzambe. Ozo betela bango masolo we longo ba mite moi je fais 17 ans la permanence. Pas ça la nini. Bango pe bala la 17 ans la permanence. Tu n'es pas juste. Ils sont au militaire 40 ans. Olingi ba tu pe militaire 40 ans. Lokola yo. Oh. Mais tu n'es pas juste. Ils ont battu ba militaire 100 ans, ba koufi. Ba moni clairte. Zambe muto sunga kabatu. Ce qui Zamba sungi yo, yekole pe ko sunga batu mususu. Jo bazolo be ke Seigneur alekani na nzela na ngai. Pona ko sunga batu na pasi. Yo Zamba ko lekana na nzela na yo. Pona ko sunga mwana bato uti ko silisa classe. Avant de faire engager, il faut que moi si na yo. Tu n'es pas juste. Ba oya yo pe lobby. Ba ko luka misala. Na le roi na Nzamba ko za la sazio na mokili. Ba ko ya ko salisa bango même exercice. Attention. Les combats spirituels, les armes, les alipes spirituels. Zala na bosol. Zala na jugement ou ezali équitable. Pour que Nzamba ya kolongisa yo. Puisque bibundeli yo, ezali bibundeli na Nzambe. Jésus-Christ est la vérité. Il se revêt de la justice comme cuirasse. Okoya kolonga ndenge nini? Sans Christ.
okoya kolonga ndenge nini? Mama, papa, ozolandanga yo moko. Ozolobake mutu mususu azoyoka te. Tu es seul. Non, Dieu est avec toi. Dieu te voit. Mon frère, Zamba azoyoka yo. Na motema na yo pe Zamba azomona yo. Ye mutu atindeli yo lilobo oyo. Osala sembla te. Répands-toi. Revêt-toi des armes spirituelles de Dieu. Tu auras la victoire dans tes entreprises, dans tes projets. Tu vas vaincre l'ennemi. Tu vas vaincre l'ennemi. L'ennemi, il est malambile. Il ne peut pas résister devant la toute-puissante force de Dieu. Le Seigneur que je te prêche, il est le tout-puissant. Mais il te manque quelque chose. C'est la vérité et la justice. Les armes spirituelles de Dieu. Les armes spirituelles d'un enfant de Dieu. Pour long, Satan azali esprit. Chômage azali esprit. Stérilité azali esprit. Pauvreté azali esprit. Maladie wana azali esprit. Pour long yango. La tebi bundeli ya mokonzi na milimu nyonso. Le maître de tout esprit. L'apôtre Jacques écrit, il dit, même les démons savent qu'il y a un seul Dieu et ils tremblent. Mais pourquoi yo ba démon bazo lenga liboso na yote? Sozali komi benga mwana Nzambe. Nzamba zo bika na kati na yote. Bibundeli na Nzambo che wapi. Osolongola ki yango. Bien-aimé dans le Seigneur. La ta bibundeli na Nzambe. La ta mokaba ya vérité. La ta kuirasi ya justice. Plus 243 82 141 32 53. Numéro nabiso ezali polil. Plus 243 9 97 160 118. Ce qui bokomeli nga na WhatsApp. Et bande comme sous bokozwanga directement pasteur Simon Pierre Mbikai. Ce qui boye na lingwala. Bokokuta église na bino assemblée chrétienne terre sainte. Wezali na mushiba sankus. Oleki mokenda ku ya papa Shadari. Tozali wana. Culte ezali mokolo nyonso. Dimanche tokosangana na 8h. Zambe na bomo ya pambola bino. Zambe na bomo ya pambola bino. Okoki kobenga biso pona ba requête. Na banzete message ya lelo eleki. Muto ya kokosa yote. Muto ya kokosa yote. Zamba za molongi. Zamba za Nzambe na nguya nyonso. Ayo zo tungisa mao. Ba cancer ezolimo batu na poto. Ba sida ezolimo na ba mangengenge. Zamba zo bikisa batu mikolo nyonso. Zamba zo bikisa batu mikolo nyonso. Eloko ezo zanga yo. Ezaka ka bibundeli yo Satana bangaka. Satana bangaka vérité. Satana bangaka motemo eza juste. Satana bangaka motemo eza juste. Oyebi na ndako ya Corneille. Corneille azalaki mupagano. Azalaki muyuda te. Mais Bible ezoloba que Corneille était un homme juste et craignant Dieu. Et il priait beaucoup et faisait beaucoup de monde. L'air Pierre a commis pas naïe. Pierre azalaki kokanisa qu'il fallait ça la prière belé pour que Corneille yamba mulimu santo chele maboko. Mais na moment bazana kati na kosolola. Pierre a remarqué que mulimu azalaki kokitela bayuda par imposition de main. Mais nandako ya Corneille mulimu ekiteli na kati na kosolola. Pierre a lobi oh. Mais c'est gravissime ça. Alors, mais je comprends maintenant que Dieu ne fait exception à personne. Pierre a réalisé que Dieu a zali juste. Comment Corneille Moupagan a un Saint-Esprit sans même par imposition de main? Mais puisque la Bible dit que Corneille était un homme juste. Justice. Et qu'on sait que place pour conjuguer par effort rebelle. Qu'on sait la émission belé pour chef de l'État monaye. Justice et qu'on paie sa yo musala sans que même tu as famille na bino chaka. Motemo ezali tout droit. Et kolongi sona makambo belé. Pato zali famille à chef de l'État ko occuper ba poste minene. Ce qui na famille na yeba to bazana bosser mbote akocha bango à l'écart. La ta mokaba loko la vérité. Motema na yo ezala tout droit. Papa Motei, papa Sango, papa directeur, papa député, papa ministre, ndeko ya opposition, nao ya majorité, botika lokuta. Frère en Christ, yabisa pasteur vérité.
Otangi mabonzeza $100 pesa $100. Kocha mususu pembeni te. Bibweko yako bimayo lobi. O bitumbeza na musala na Nzambe. Te bitumbeza na musala na Nzambe melonga kabana na Nzambe te. Pola yaki na ndambu ya matiti ache bisika batu bazala koyoka moto. Amemaki aye matiti po moto emata. Nyoka bimaki na kati asuye. Me abomaki yete. Na moment ozali ko contribuer na épanouissement ya œuvre bitumbe kolonga yote. Soki bitumbe komi kolonga yo, c'est que vérité zo zanga yo. Justice zo zanga yo. Justice zo zanga yo. Église ya lelo, église ya mafia. Ba Kristo ya lelo, ba Kristo ya bibebo. Ba Kristo ya loyembu. Ba Kristo kaka ya mabonzi. Ba Kristo ya prophétie. Mais lolenge na bango ya kobika. Ils allaient témoigner Christ. Or, babenga ki bango ba chrétien, c'est puisque bazalai kobika lokola Christ. Bazalai kotambola na vérité na komikitis. Bazalai ki na justice, bazalai ki na bomoko. Nde loko ezalai kosala victoire na bango. Pourquoi lelo église perdre victoire ya église primitive? Épanouissement wana ezali souste pourquoi? C'est puisque lokute koti mingi. Bande konyonso bazane tandoike kolobaka na kombo ya peuple. Nde bao bazozwaka bisika ya lokumu na bantempelo. Ba dimanche nyonso nde bao bazozalaka ba papa partenaire. Ba mama bazo soutenir musala na Nzambe. Mais lokuta monene. Injustice etondi bango. Injustice etondi bango. Injustice etondi mama oyo. Mama oyo aza motema mabe. Mama oyo po asunga mwana ya moninga. Somo. Bandeko. Tika lilobo oyo. Ezo esika na mitema na bino. Lilobo ebikisa bino. Lilobo epambola bino. Efongolele bino bikuke. Échanger lolenge na yo ya komona makambo. Ozalai komona makambo na lolenge ya bien te. Na lolenge ya bien te. Ozalai kolukela Nzambe na lolenge ya malamu te. Et pourquoi osali ba jeune mingi net lolemu ebima yo? Changement exacté. Or Bible ezoloba que la prière fervente du juste est efficace. Ozoyoka. Ya yo prière ezozanga efficacité pona nini? Puisque oza juste te. Oza juste te. Motema na yo etondi na yauli. Bibebo na yo ezali kotanga Jésus. Vérité ezate. Ozana mensonge we botami na Satan. Mais ozali kozela kolo Yesu Christ apesa yo musala. Apesa mobali. Apesa bana. Amatisa yo promotion. Kaka na lokuta ozana ngwana. Ndozo lukoko ma ministre lobi. Frère, pose en opposition. Organise que le fait ya koza l'opposant de nini. Loba vérité. Zala juste. Oyebi ezo salem. Banga Nzambe. Kolo apesa yo elonga. Nzamba pambola bino. Tokutani mbala sima. Lundi. Émission na biso Dieu est amour. Chaque lundi, mercredi et vendredi. Na même heure na 23h. Tozawana pona kosungana na maloba na Nzambe pe kosambeli. Mais lelo molimo asepela kike toyeba na koteya. Tokabola maloba na Nzambe na weteli bitumba ya molimo pe bibundeli na Nzambe ezali spirituel. To bandi na bibundeli ya liboso ezali vérité pe ezali justice. Mbala sima tokoya komona bibundeli mususu. We ezali kosala kenzamba azala molongi ba ope ba botami epa na ye bazala balongi. Tolobi ete programme na biso ya culte ezali dimanche de 8h à 10h. Na Mushiba Sankus na commune ya Lingwala. Assemblée chrétienne Terre Sainte. Na kati na semaine consultation prophétique ezali tout le jour. Na ba avant midi ko bande 10h kino 14h. Tozali wana tokoyamba bino. Na ngonga na poko tozana culte ya komba. Kuna tobenga kango kibomango. Ezali formation militaire spirituelle.
Ozo sambe lotoki yo moko yoki ke awa satana na problème. Mais ozali ko sambe le selon mokan na Nzambe. Pas en dehors ya mokan na Nzambe. Wana ezali culte na biso ezali de 17h à 19h. Mukolo nyos ko bandelendi kino vendredi. Kolo pambole bino nyos. Tokutani lundi na même heure. Ciao.